Hey, hey, salanga plaisir quoi. Yeah. Nakotala nakotala sitango ebominga papa edo amani papa nga nalingaka na nga ehp media. Mbote mingi bandeko balandi manaka ma bino kumuntula na EHP Media, bino baye banso bobeti libaku lamu ya kolanda bongo mowumbu na bino to mpe mosali na bino kombo ya kumuntula bantoni balokanga nkia mbula esolo te koyima. Nazali na sai to mpe kesi ya kobeleme bongo biboso bya bino pamba te boyebi te kumuntula oyo etambola tambola na ye kende kende na ye. Lelo nayeli bino lisusu lisolo ya sika elongo na apotre. Kasi apotre wana ndenge tolobaka ete moto azali na miso bakolakisaka ete mvula ezali koya, ye moko akotala obe na likolo, ah, likolo yango manoka to pe nini. Nakolinga ete ye moko nde akomitondolo, amibimisa na miso na bino, po ete boyeba ye, boyeba mosala na ye. Kasi lelo mpenza tokosola na ye na ntina litali bongo francophonie. Eh, francophonie ezali nini? Eh, mpo na nini ye azali kotelemela yango? Kasi toyeba ete na ye tokotondoloko mwa mingoloto ebele na maye matali bongo mambi matali politiki, matali mboka, pe maye matali bongo eklezia to pe biyamba. Tokosala na ye maye matali bongo, eh, etamboli ya, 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 ya libota, ya bitelo, ya makambo mingi oyo azali mpenza na bwanya ya kotondolo na biso mikolo na mikolo. Kasi lelo nde tokokanga mpenza mondele na biso na maye matali bongo francophonie. Kasi boyeba ete nazali ngai moko te, nazali na mosungi na bino asimbi biso kuna na bililingi, okombo ya ndeko Dercy. Dercy liso ya Nzambe wa filma matanga ya Jesus. Eh, wana ezalaka mpona toseka topepi mpenza mbote. Nabosani mpe te ndeko na nga JR, JR Ekofo na assistance oyo azali kosunga mpe biso ete manso maleka malamu. Nabosani te cordon Ekibumba mpe ye moko monteur na biso okombo papa Jean-Marie Lukelo. Tika ete bandeko tokota nano na mozindo ya lisolo na biso ya mokolo mwa lelo. Mbote mingi apotre. Eh, mbote mingi ndeko journaliste. Tokoki koyeba kombo na yo mpe mosala na yo, bandeko bazali kotala na EHP Media mpe molongo mobimba bayi France, bayi Europe, Océanie, Asie, Amerika, Afrika bazali kotala sika oyo, bayeba kombo na yo mpe mosala na yo, ekozala malamu mingi. Tika ete ngai nasimbela yo lisangu mpo ete yo tondolo molongo. Eh, ngai kombo na ngai ezali ndeko Dieudonné Lukela Maimona, nazali apôtre oyo Nzambe apesi likabo na generation oyo tozali na tango oyo. Na ndenge nazali koloba boye, na planète oyo tozali, planète Terre, na oyo etali makambo ya Nzambe, ezali na moto te oyo akoki kozala na boyebi koleka ngai. Soki pe azali koleka yo, koleka ngai azali te. Soki nalobi boye, oyo akoki kozala pe na likabo, na peut-être ndenge Elie pe alobaka tango Nzambe ayebisaki ye, alobi te, e, na babomi bato nyonso, natikali ngai moko. Nzambe alobi te, na reservaki pe 400 oyo baservaki bale te. Ngai pe nazoloba boye, eza pe na bandeko mosusu bazali pe na likabo ya Nzambe, mais baza nanu par-ci par-là. Mais koloba ke oleki nde ezali pasi, mais koloba ke likabo ezali, tokoki kokabwana, tosangana, tokoma motu moko, nde nakoki kondima. Nde oyo ngai nakoki koloba mpo na bino yango wana. Ya solo bandeko bauti koyoka bongo ndenge nini apotre mitondoli mpe ete boyebi sika ekombo na ye mpe mosala na ye. Kasi na mwa motuna lisusu ya mokuse yambo ete tokota mpenza na mama na mondelo na biso, tokoloba bongo maye matali bongo francophonie. Oyebisa biso ozali apotre na eyamba nini to mpe lingomba nini, mpo ete bandeko ntango bayoka apotre, apotre, esengeli bayeba mpenza ndako nini oyo yo obondelaka, ezala malamu mingi. Bon, ndako nde eloko nazali koboya nde yango wana. Makambo ya ndako ezali mwa pasi. Soki nalobi ndako, peut-être yo lokola, e, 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 makambo ya Nzambe, Nzambe azali moko. Mais soki ngai nalobi nazali na ndako tel, yo lokola ozalaka na ndako wana te, okozala na ntina ya koyoka maloba te mpo oyina deja ndako wana. Mais ngai nazali lolenge moko na ndeko Paul. Soki yo oyebi makambo ya Nzambe, zwa kaka mokanda na yo, Bible na yo, na Actes des Apôtres, banda kotala vie ya Paul. Azalaki ndenge nini, andimelaki Yesu ndenge nini, abandaki misala ya Nzambe ndenge nini. Donc mbala moko okoyeba ke, apôtre Joss Lukela azali moko lokola Paul azali na ye na message. Ah, lokola Thomas Paul, apôtre Paul. Toloba bongo apôtre Joss azalaki mpenza motomboki na mema tali bongo Nzambe to pe ni po ete Nzambe abenga okoma bongo Paul longwe bongo Saul. Te, natombokaki te. Po, to, ye pe atombokaka te, mais ezalaka mosala oyo ye azalaka na yango chargé ndenge tozomona lelo. Soki tolobi bakombo, omoni bato ya bapaya bakomi yo te. Ata soki tolobi topekisi kuluna, biso tolobi kuluna azala te, tobeti ye, tokundi ye. Yo koloba ke o te, azali mabe te. Ya solo, bandeko balandi, wana ezalaki mwa supu kaka, mwa mungwa na monoko, po ete boyeba soki azali nani. Kasi ndenge nabaki ete mama na mondelo na biso lelo, tokoloba bongo mambi matele bongo francophonie. Apôtre Daniel, oyebisa biso nanu, tokosuka na osika eye, mpo na nini yo ozali kotelemela francophonie? Mabe nini ozali komona na kati ya francophonie? Mpe olimbolela biso nanu francophonie yango. Toyokaka francophonie, bato bayokaka, ezali nini? Bon, eloko natelemeli francophonie, yambo ezali boye: na mboka na biso tozali na bato ya mayele. Yambo yango eya, po francophonie euti na monoko moko babengaka yango français, eza monoko ya bapaya. Yango eya na mboka oyo, ekutaki biso tozalaki kosala makambo nyonso lokola bato nyonso ya mokili basalaka. Mais depuis ke yango eyaki, ekoti, ekomisi biso mayele koleka boyebi na biso. Lelo oyo ekomi, soki oke koluka mosala, boza mibale, ndeko mosusu atangi makambo oyo métier na ye malamu, lokola ingénierie, aza pene ingénieur ya solo, mais aza lokola ngai ndeko na bino, mpo ngai na néglige langue oyo. Sikoyo soki toke koluka na ye mosala, oyo mosusu wana ayebi ata mosala moke te, mais aza na expression moko. Ndeko, soki nalobi na yo, okokamwa. Sikoyo moto azozwa bato na mosala azali su koyeba métier te, oyo asala métier nini, oyo aza na métier nini, oyo aza na métier nini. Ye aza koyoka kaka langue, monoko oyo moto aza koloba. Soki yo oza koexpresse bien monoko wana, oza mayele. Soki oza koloba yango malamu te, oza mayele te. Nde nalingi namona ke eloko wana ememeli biso bobungi na mboka oyo. Kasi toyeba nano, bandeko bakotala na ndenge natunaki mwa mituni ekangamaki mibale. Oyebisa biso francophonie yango ezali nini? Ezali lingomba, ezali kelasi, ezali nini? Tokokaka francophonie, francophonie, yo okoki kosonzola biso ezali nini? Francophonie ezali structure oyo moko bato bamboka nyonso na bacolon, ndenge bato bakolonizaki bamboka. Koyoka bato mosusu baza anglophone, bamosusu baza portugais, bamosusu baza sikoyo oyo balobaka français, français, français. Bapays wana nyonso oyo bino boyebi nde basangana na kati na bango nyonso. Lokola basangani, basali lokola liboke, basali yango, bapesi yango nkombo ya francophonie. Donc eza bamboka oyo elobaka monoko ya français nde babengaka francophonie. Ya solo, bandeko balandi, tokokende mpenza malembe malembe. Boti koka ndenge nini apôtre azali kotondolo, ezali bongo maloba ezali kouta epai na ye. Kasi bino bayi balandi bokotala biso, oya kozala na mwa likanisi ya kobakisa to mpe motuna, tokaka na nzela na biso ya singa wana, bokobenge biso na banimero na biso totieli wana. Kasi apôtre, oyebisa biso lelo likambo nini ozali komona mabe okati ya francophonie na mboka na biso Congo? Yambo, eloko ezali kopesa ngai, kosala ngai nde pasi, elobi boye: bango ntango basali baorganisation na bango wana, lisanga wana, bango moko bafrançais bazali yambo, baza bapremier pays francophone. Oyo balandi ezali biso bacongolais, tozali deuxième pays francophone. Nde esalaka nga mpasi, biso bayokusaki biso koyekusa na babelge, lelo oyo biso toleka bango. Bon. Deuxième pays francophone wana na monde to na Afrique? Na monde. Kolongola kaka bango moko oyo batikali mokili mobimba, biso toleki bango. Awa na niveau ya Afrique, biso nde toza bato ya yambo oyo toleki bato nyonso. Sikoyo eloko esalaka ngai mpasi, namonaki dernièrement awa bawuti kosala réunion yango wana babengaka ya francophonie. Sikoyo biso bato toleki Afrique mobimba na koloba monoko oyo, bokoki kopesa biso te, biso nde tokamba? Bokozwa sikoyo bato oyo bayebi te, mpo bango bayebi te, baza soki ba septième, soki bacombien na cinq kuna te, ata baza troisième, mais biso toleki bango, mpo biso toza deuxième. Awa biso toza premier, mais bopesa biso yango charge mpo biso tozwelaka yango mpe baintérêt. Nayebi te soki toganyaka nini na likambo wana. Siège yango wana ya francophonie neti na niveau ya Afrique awa ekoki kozala wapi? Ndeko, yo oloba na ngai nano, biso toleki bato nyonso. Sikoyo organisation wana, siège na yango ekoki kozala wapi? Ekozala wana Congo, mpo biso nde toyebi koloba yango, biso tokomisi yango métier, tozo koniokwama. Ebongo lelo siège wana ya francophonie ezali wapi? Ah, tokoloba nini? Ezali na Sénégal te, esika mokonzi azali te. Bango mpe bazali kaka bayi Afrika ngele. Yo esali yo be mpasi mpo ete bino bozali batomolo, bato ya yambo, kasi batie bino siège ezala na bandeko na bino mosusu ya Sénégal. Wana nde etungisi yo, apôtre? Etungisi ngai, pamba te moto ya yambo oyo balobaka aza moto ya yambo nde alakisaka nzela te. Biso tozali kolakisa nzela, biso nde bakolo monoko wana, mpo bango kuna ndenge baza bazoniokwama te. Ndeko journaliste, biso tozo koniokwama lelo oyo ti bana na biso ya mike bozwi baminoko, monoko yango kaka wana, bozwi batango na yango, soki batemps babengaka yango basubjonctif, bafutur antérieur, baplus qu'imparfait, banini nyonso bakotisi, bomemi yango soki epai ya bana na eyekoli ya sika. Olie botia ata ndenge ezalaki na université, bomemi yango ntina mito ya bana ya mike. Lelo oyo na kati ya ndako ya bacongolais. Neti biso awa, langue nationale eza lisusu na valeur te. Soki moto alobi kaka na ndako lingala, mama aza kobeta mwana lokola aboma ye. Bino bayi Congo yango, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, toloba nano matele bongo Congo, Congo Kinshasa, bozali bongo na ba minoko boni oyo bolobaka to mpe ba langue nationale ezali boni? Congo mobimba, biso tozali na balangi mine, toza na badialecte wana totangi te. Tokolobela ba langue nationale. Balangue nationale nde esangisaka biso, tozali na yango mine. Tozali na lingala nanu yambo mpo toza na Kinshasa, toye na Kikongo mpo eza pembeni, toye na Tshiluba mpo ezali awa na kati, toke na suka kuna na ebandeli ya RDC, tomoni Swahili. Toloba ete tozali bongo na Kikongo, Swahili, Tshiluba na lingala. Nde minoko na biso ya mboka yango. Ebongo sikoyo mpona nini botomboli mingi lokota ya lifalanse, bolobi ete ezali bongo langue officielle, kasi bokotanga yango mpe na bitelo na yo moko mpe ovanda ye bongo na kiti batangisi yo mpe na bitelo wana ya bapaya? Bongo lelo yo komi kotelemela français, wuta bozalaki bongo na bawumbu to mpe na bowumbu, ndenge banoko bavandaki na bino, monoko bokoswana na bango obelo mpoto, atako bango moko bazalaki baflama, bakobombaka lokota na bango, bapesi bino mingi mingi oyo ezali bongo français po ete boloba, bokotanga na yango. Lelo ekoma mwana na ndako olingala fone oboyeboye gogokpo mokondo kpa. Ebongo yo komoni yango esu mabe, yo moko mpo ovanda wana bayekolisa na français, mabe ni omoni? Nde eloko tokoki koloba boye, ndeko journaliste, ngai mpe nayebaki te. Kaka ndenge ozoloba, bana ngai moko tozali kondongwana na mwasi na ngai na ndako. Ye alingi kaka bana baloba monoko wana. Ngai nazo koloba na ye, ngai nalobi: tika bana, bazo kobebisa bango mutu. Mpo mwana ya moke, namonaki yango kaka na mwana. Mwana awuti na eteyelo, aye, tozo kosolola na ye na monoko oyo mama na ye alingaki, mais azokoka koloba eloko moko te. Ngai na comprendre, nayebi te mwana oyo aza na likambo. Nabi: loba nano na lingala. Mwana alobi polele: papa na. Donc nalobi na mama, nalobi: omoni mayele oyo biso tobotami na yango na mboka oyo ya Congo? Mondele ntango ayaki, akuti biso na yango, acomprendre, alobi: soki totiki bato oyo bakende kaka na sagesse oyo Nzambe apesi bango, mpo Congo bapesa biso nyonso na Congo. Nalingi koloba boye, ndeko, mpo ntango eza moke. Moto ya zobazoba, ndenge bokendeke na baekole wana, oyo azwi 20, oyo 30, azalaka te. Lokola bandeko balobaka, elela elela aza te. Aza te na bino nyonso Kongo kaka mayima. Kongo mayele na mayele. Eloko eza koboma biso nde minoko wana oyo boyaki na yango. Du fait ya koyekolaka yango na ebandeli, eza kobalola visi ya mutu. Omoni, mutu, mémoire ya moto ekolaka banda na libuma. Mama, Nzambe ayebi ndenge apusaka yango: awa ekosala boye, awa ekosala boye, awa ekosala boye, awa ekosala. Ekomi mpe na ntango ekosala boye. Ya biso nano ekomi na ntango ya koyekusa yo eloko oyo ayebi te. Eloko nyonso ya mopaya bayekolaka yango na kimokolo. Ndenge bolobaka métier, yo lelo ndenge obandaki na classe yango wana, si oye koyekola métier, ntango okomi na deuxième CO, olingi olobi te: okomi mokolo, nasala choix na ngai. Na pono. Na pono ngai moko choix na ngai. Nde okoki kopona métier na yo. Mpo na nini bobandaka yango na ebandeli te? Bongo monoko mpe bobengi yango métier, botie yango mpo lelo oyo yango nde ezokopesa bato misala. Kasi lelo toyeba ete na kati ya Congo to mpe na kati ya nguma mokonzi Kisasa to mpe mwa mikili misusu oyo ezali mwa zingazinga na biso, mpo ete bayeba moto ezali mayele to mpe moto oyo mpenza ezali bwanya, esengeli azala moto oyo ayekoli mingi mpe moto azali koloba mpenza lompoto makasi koleka. Ebongo bandeko bakosala kosunga biso ntango mosusu kobambaka mapapa, kosalaka bakiti, kosalaka mabaya, kosalaka matuka, bango bazali mayele te? Esengeli kozala mayele, esengeli kaka kozala moto oyebi lompoto makasi to mpe boni? Yo koloba boni na ntina likambo wana? Eloko nde nazali koboya te, mpasi esali ngai na likambo nde yango wana, ndeko. Toza kokende koluka mosala, oyo ayebi métier oyo olobi wana, kotonga sapato, kosala nini, bokopesa ye mosala te mpo ayebi koloba monoko oyo te. Kasi ebongo demande d'emploi wana bokosalaka na bokokoma na lopoto, ebongo yo kopesa bango mpote na esika nini? Po ete soki ete moto alingi akoma, akoma nano na lokota na ye, ebongo na nsima nde bakoyeba nyonso ekosalama na demande d'emploi. Bokokoma nano na lopoto na kati wana, mpe ntango okoya wana, pratique ya liboso nano bakotuna yo lopoto. Obandi koloba, soki bamoni yo koloba nano bien te, mwa kokoso na lolemo wana, osangi ozangi daya mosala. Bongo ezali mabe mpo bino moko bondimi yango, bokoyekola yango na betelo. Sikoyo yo ozopesa nani raison, ndeko journaliste? Motuna wana yo nde ngai nakoki kotuna yo. Te, ngai na ozongisa epa na yo, mpo yo nde moto okotelemela yango. Nakozongisa kaka yo kiti okotelema, okolingi okata yango moko. Yo ovandi mpo yo kotelemela lolo mpoto, yo moko oyekoli yango, otangi yango na kelasi, okanisi ete lelo ekoki kobongwana. Esi nalobi boye na ye: ngai nazalaki mwana te, bazalaki kotinda ngai na baboti nakende kotanga. Ezali mayele oyo bakokuna bayekola. Biso kuna tokendaki koyekola misala, nde misala nde biso tokomema na bakompani mpo biso tosala. Tokendaki koyekola monoko te, mpo toza deya na minoko minei oyo kutu ngai lelo nayebi te. Nayebi Swahili te, monoko na ngai ya mboka nayebi te, nani akolakisa ngai? Nayebi Tshiluba te, nani akolakisa ngai? Mais oyo ya ba euti mosika kuna, nayebi yango. Mpo na nini? Kasi kaka ndenge ozokoloba. Siko libunga wana euti na nani? Na bino moko bana Congo to? To mpe euti wapi na esika yo ozali apôtre, oyebisa biso mpo ete botangi baalphabet. Yo lelo okomi kotelema na alphabet, obi te alphabet français ezali na 26 lettres te, eza soki na boni boni oyo yo moko oyebi. Olobi ata osali na défi ete baprofesseur nyonso bazali na université baya, olakisa bango ete bayebi makambo balobaka te wana alphabet ezali na 26 lettres te. Bato nyonso bana na etelo kino lelo tokoswana na yo, bakoyekola yango mpe alphabet français eza 26 lettres, bakotanga. Ebongo yo loko kotelemela yango, okanisi mpenza ete kolongwa na mitwaba to mpo koloba no kaka lokola moto akobwaka mwa litanga ya mai na kati ebale? Te, oyo nde nakomi na motuna wana, nakomi kosenga nde na bakonzi ya mboka, précisément na mokonzi na biso ya gouvernement oyo azali lelo, papa Badibanga ya Sami. Tobengi yo ya Sami Badibanga. Oye, mboka eza na kokoso, mais yo ozwi ngambo ya kokamba mboka. Ata na likambo oyo, lobela ata biso te, lobela ata biso, mpo moyele nini ekoki kozala bayekusaka yango bato? Makambo yango mpe eza ya lokuta. Balobi na biso ke ezalaka na 26 lettres, mais ngai nazo koloba lelo, nazo kosenga na yo, mokonzi ya mboka oyo ozali chef ya gouvernement, mpo baministre nyonso yo nde mokonzi. Ata oyo aza na université lelo, ndeko na biso Sivi Mbikai, papa, ata yo ozwi mpe ntango oyo, mpo ntango oyo tata mokonzi alobi ezali ntango mboka oyo fo ebonga. Bongisa ata na likambo oyo, makambo oyo ya koloba 26 lettres wana ya alphabet ya français. Ngai naloki koloba lelo oyo eza polele, eza lokuta, eza Yenga, yenga, yenga. Yaso bandeko bote, botika ngai naseka po ete moto amoni mwa likambo nkamwa ekosekisa ye mwa moke. Apôtre alobi ete ezali lokuta, mpe abeti yango mpe na nsete. Alobi ete ezali lokuta. Lokuta na nini? Mpo oyekoli yango na ekelasi, kino lelo bana na yo bakotanga yango. Okoloba lokuta, lokuta ezali yo to bango bakolakisa? Oyo bazali kolakisa biso, balobi na biso makambo ya lokuta. Ngai nalobi boye, nazali kosenga te bopesa ngai professeur na bopesa ngai professeur ya primaire te, ya secondaire te. Nasengi mpena na université, mpe naza kotanga nkombo Unikin, IPN, ISTA na bauniversité mosusu oyo ezali. Baprofesseur oyo bazali kolakisa bato langi wana ya français baya awa epai na yo, babenga ngai awa. Émission ekozala kaka boye, tableau, balakisa ngai 26 wana. Ngai nakolongola, nakoloba eza lokuta oyo te nalakisi bino, mpe ekoka mpe nombre wana te. Monoko ya solo oyo ezali na bilembo ya kokoka lokola lingala eza na 22 lettres. 22 lettres na yango eyebani mpe ezali kolobama ya solo. Oyo bino boye na yango 26 ya lokuta, nalobi ezali lokuta. Mpo bondima, bopesa nga moto ya moke te, bopesa ngai kaka professeur oyo azali ya université, aya mpo tolobela makambo. Yo papa mokonzi, chef ya gouvernement, ngai nazali koloba boye: soki makambo ya etayelo ezongi lolenge ngai nazali kosenga epai na bino, tokobanda na ebandeli ti tokokoma mwana ya zoba na Kongo oyo akozala te. Moto akozwa moins de 50 na Kongo akozala te. Oyo bakosaka wana mpo basilisa nde mayele oyo ya biso. Mpo basisa mayele na biso. Obongo apôtre, tokokende mpenza maleme maleme ndenge tobaki te. Lisolo ya kitoko, supu ya malongo ewumisaka fufu te. Mwa moke 1 fufu esili. Bandeko bakotala yo, osengi na bandeko mwa makambo mwa mibale. Toloba ya yambo, oyebi ete olingi ete siège ya francophonie eya na Congo, mpo ete bino nde bozali bamotomolo na Afrique oyo balobi bongo lokota lifalanse malamu. Balongola yango kuna na epai bandeko na biso ya Afrique angele kuna na basénégalais, eya awa, elongwa na Sénégal, eya awa. Biso nde tokonza yango, mpo biso nde bato toyebi koleka bato nyonso. Kolongola bango moko bakolo nango wana bafrançais. Nalingi koyebisa ndeko eloko esalaka ngai mpasi. Yo oyebi ke professeur français nyonso, ata oyo ya zobazoba, aleki congolais na mayele. Na nini? Oh, ya yebi koloba métier bien, métier, métier. Awa biso na Bongo français nde eza métier? Eza métier. To eza langue? Te, eza langue te. Biso mpa na biso eza langue te. Ya biso ezali nde métier ya solo oyo epesaka mbongo. Ata soki okei na parlement na biso, nakoki koloba, naza na ebele ya koloba. Ntango nde eza monguna, okomona babengi ndeko député, lobi leka oloba makambo ndenge nini mboka ekobonga. Yo ozongi na ndako, bongisa te tosala nini mpo mboka ebonga. Mais yo koleka kuna, oke kozwa mokanda moko babenga yango dictionnaire, esika ebomba basekele ya makambo ya mwa buku wa buku wana ozwi oyo ya makasi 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 makasi. Osoli, osoli soli oyo mpenza ezali bongo soki obeti boye na bombe ekosa. Ntango ozo kobeta boye, biso mpe awa na mboka oyo, soki otomboli mosapi, olobi ke maloba wana elobi nini? E, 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 zoba zoba akomaka wana ndenge nini? Ayebi, ayebi, c'est-à-dire ayebi métier te. Donc ayebi métier te, fallait ayeba nde métier. Tala kutu eloko, mais yo ocompliquer baninga. Otuna ekoma lisumu, akobeta obe mwa eloko moko ya monene. makasi wana, baninga bazwi mwa motu zunguzungu. Mpo abebisa mémoire ya baoyo mosusu, mpo yango eza boye: soki obeti yo mpe ozwi dictionnaire, yo mpe ovérifier, omoni ke te, eza boye, simo nde olimboli te, ozongisi. Mais yo, ntango wana eza te, ekokotisa trouble. Nde moninga alobi boye, ye abandi kozongisa boye mpo epesa désordre. Suka nango, omona solution emonanaka te. Soki oye na makanisi ya kobongisa mboka, baninga batombolaka mosapi te. Kaka yo, soki oye olobi te, ndeko, masolo moko eza, tokobimisa kote oyo wana, moto nyonso awelisi mpo na nini? Apo toza kokende malembe malembe, okoyebisa biso, eza mpe na bikolo mosusu balobaka lokota ya français te, kasi bakotambola mpe malamu. Ndakisa lokola mboka nini? Ndakisa lokola mboka ya Chine. Mboka wana, bango ntango basanganaki na tata mokonzi oyo ya biso awutaki kolongwa, tata Mobutu, bayokani na Mao, balobi bosala barecours à l'authenticité mpo bobongisa makambo. Ayaki nango awa, abengi biso nyonso, tokendaka même na basele wana. Alobi eloko ya malamu, ngai natamboli, namoni ke monoko oyo Tokaki te, papa Mobutu alobaki nde retour. Ebongo kondo cardinal Malula nde alobi te kosala yango recours. Ezalaki bongo mpo Mobutu asekaki nde retour, tozonga mpenza na bokoko. Kasi kondo Malula abi tosala recours mpo totala oyo ya malamu nini tokoki kotombola na bokoko mpo ete ekota. Ezalaki mpenza nde bongo, soki nabosani. Nyonso wana eza mabe te, bazali kaka bakambi na biso, balobi mabe te. Oyo mosusu alobi na mozindo, oyo mosusu alobi te, mozindo eleki mimi. Tosolo mwana penepene. Tosolo mwana penepene. Mais suka na yango nini? Tozonga nde na bokoko na biso, mpo mayele na biso eleki oyo bato bayelaki biso. Toyebaka te. Ntango bango bayaki nango, balakisi biso yango, tokanisaki yango eza kitoko. Mais suka nango, ntango toyoki komona ke eza nango eloko te, eza minoko lokola minoko nyonso, baninga banégliger yango. Bango moko bafrançais bakoloniza bapays awa, oyebi yango, na kotangelo bakombo te. Bapays nyonso oyo bango bakoloniza, bakomisaka bango bakonzi te. Mpo na nini bakomaka ba deuxième, ba troisième te? Mpo na nini? Mpo bato wana bakomprenaki, balobi: "Oh, oyo eza monoko neti monoko nyonso, tokoniokwama boye mpo na nini? Ah, bopesa biso ndambu toloba, mpo yo ngai naloba, yo yoka, ngai mpe naloba, yo yoka." Mais biso bazoba, tozwi yango lokola mosala mpenza oyo ekopesa biso mbongo. Toloba ete na lokota ye français nde mondele abombaki makanisi mabe na ye mpo na kokosa bino ete makambo mosusu akoloba, botondola yango malamu te. To mpe boni yo kosenga, boni bazongisa lingala na bitelo, na parlement, esika bakonzi bazali, to mpe na mosala? Ndeko akoki kosala bongo ta mwa mokanda na ye ya kosenga mosala na lingala, to mpe aye alobi na lingala, kasi ntina nde alakisa mosala oyo ye ayebi, to mpe boni? Eloko ya makasi ezali nde tolakisa misala oyo biso toyebi, kolakisaka monoko te, kokende koyekolaka biso. Soki olandi bango moko, ata na bainformation okomona ya bango ya bafrançais, France Inter, soki TV5, balobaka lopoto ya normal. Mais oyo ya biso, komona lopoto, fo olakisa moninga ke yo oleki. Kokundola, soki ezalaki bongo lokola nkunda akei kokundola moko ewumela. Sika lokola bango bakomprenaki, bamoni te bato oyo lokola baza lolendo, baza borgeye, topesa bango poste mpo lolendo wana balanda kaka monoko oyo bale biso toleka na bango moko. Okomona lokola batie mwa mokonzi oyo nde epai na bango bakomona obesinzili. Omona yo sinzili. Yango nalobi na yo boye: français nyonso aleki congolais na mayele. Mpo yo koleka ye na nini? Ya ayebi koloba monoko bien. Yo mpo namona ndeko moko, toza na ye kaka esika moko na structure moko, alobi na ngai bato wana mibale bazocomparer bango, mais oyo mosusu wana, soki oyoki kaka français ya pamba, donc eza ngai lobi: "Eh, ndeko, eloko oyo obangi kaka mpo tala bisika mboka ezobeba." Boyebisanga, moto ya ndenge wana akobongisa mboka? Ya solo, bandeko balandi, toloba ete bakombo kozamba mokolo moko te. Ata soki baki kokunda bembe, bamisusu batikalaka na mboka mpo ya kobongisa mwa lokoni, mpe misusu bazali wana mpona kozela bandeko bayei. Nakanisi ete na apôtre lelo mpenza totondoloki bambi batali bongo francophonie, kasi boyeba ete abombeli bino mpenza makambo ebele ebele ebele. Lokola tolobaka ete libanga na zelo ezali, okoyeba ezali seko obeti libaku. Kasi apôtre, bandeko bazali kolanda yo lelo, bamoni yo mpona mbala ya yambo. Na mbala ya nsima ezali koya, omeka na koyebisa bango nini towanda tondolo, masolo nini tokobete oyo bango bakoyeba mambi kaka matali bongo francophonie, to mpe mayebe matali politike, to mpe matali eklese. Nini obombeli bango po ete bazwa nano ata mwa mungwa na monoko, ebongo malembe malembe bakotondolo nano? Eloko nalingi koloba nde ezali boye: esi nalobaka yango déjà na mikolo esili koleka, ntango tata mokonzi asengaki ke tosala oyo babengi dialogue. Dialogue wana elakisaki ke tokende tobongisa, tozonga na zéro, tobanda na 1. Eza kaka ndenge moko nauti koloba no recours à l'authenticité, retour, ndenge touti koloba, ndenge mpe ye asengaki. Soki tosalaki yango, eloko na eloko ezala na place na yango. Ngai nazali kokondane mingi, nazali koloba bandeko na biso bapasteur. Bango nde bato bazali moteur ya destruction ya mboka oyo. Wana tokosolola yango mbala ya nsima, mpo ete yo olobi ete bango nde moto bazali kobebisa mpenza mboka. Tokosolola yango mbala ya nsima. Bandeko, boyeba ete tokolobela mpe etali bongo ntina ya libala, mpo ete apôtre alobaki ete bandeko mosusu oyo mpe babalanaka bolonganaka mwa oyo totiaka na mosapi wana mpete wana. Apôtre mpe alobaki ete ezali mabe, otelemelaki yango na mwa bokuse. Bandeko bazela nini? Mpo ete tokosolola yango mbala ya nsima. Nalobi boye, ndeko, makambo oyo etali libala ezali na religieuse te. Religieuse ezali eloko oyo mopagano neti biso tobala Yesu. Toyebaka Yesu te. Yesu baye na ye koya, biso tondimi ye nde tobali ye, nde babengaka mariage religieuse. Oyo ya bino lelo oyo botie mpe na motuya, papa, mpo na kosala yango ozokokoka te. Mbongo ebele, bato baza kokweya, mais otie yango, olobi na moto asilisi makambo, mais moto asilisi te. Ngai nalobi, bandeko nyonso oyo botia misapi wana, oyo botia biloko wana, lopete wana, pasteur alobi na oke, soki otie bongo nde oyo osilisi. Mais ngai nalobi, osilisi te, oza kaka na masumu ya ekobo. Mpo oyo ondima ke makambo ngai nazokoloba ya solo, yo ye otuna ndeko basalaka nini. Nakoloba na yo basalaka ndenge yo moto oza na fiancé nanu okomi na likambo oyo te. Boza nanu na fiançailles na moninga na moninga, ata kutu ezalaki pene mpo osala yango, osala eloko wa mpo babenga yango nuit de soki de noce te, ezalaka te. Nyonso wana ezali mbeba. Il faut oyebisa nanu moto eloko nini oyo ye azali kolinga kos'engager na yango, nde ezali ntina. Yo koloba kaka na moto osali boye nde osilisi, lisumu eza kaka kocontinuer. Ya solo, bandeko balandi, wana boyoki mwa mungwa na monoko, mpo tokotondolo mpenza makambo mingi elongo na apôtre. Tokokende na bino mpenza mwa molomolo penepene, pamba te toyebi ete ebale ezali monene. Tika ete moluki bwato ayeba kokende na mwa ndembo ndembo, mpo ete tobonga bongo mbonge to mpe bongo lokuli ya mopepe. Kasi bandeko nyonso, nakanisi ete lelo mpenza totiaki mongoloto mingi na mema tali bongo francophonie. Boyoki ndenge nini apôtre asengi na bayimboka, bayi bakambi na bino mpe bana mboka, botombola bongo mingi lokota ya bino, mpe bokanisa te ke koyeba français to mpe koloba français malamu ezali kolakisa mayele. Mayele na lompoto ezali biloko mibale. Lompoto ezali monoko oyo ezali kosunga bandeko basola. Kwa moto mosusu akoloba kiteke mpo aza moteke, akoloba yango malamu. Mosusu akoloba kipende mpo aza mopende, akoloba yango malamu. Elingi koloba ete yo soki oyebi kintandu, okosola na mongo ayebi maloba yango malamu te, okanisa mongo aza zoba. Eza bongo te. Kasi esengeli nde tosolola, toyeba kosombitinia nini ya malamu ya baninga tozwa, mpo ete totombola mpenza mboka ya biso. Wana mpenza ezalaki bongo nsete oyo apôtre abetaki na misala. Bozwaka bato kaka te mpo ayebi lompoto te, mpo moto mosusu mpe akoloba te nayebi tshiluba te, mais nayebi lingala, mazali na mayele na ye. Likambo na ntina ezali te ayeba mosala oyo ye alingi kosala mpe abatela yango, asala yango lolenge elongo bani nde kolakisa bongo mayele. Kasi apôtre asungi ete alobi ete soki tokoyekolaka mpenza lokota na biso ya lingala na bitelo na bandako, ekozala mpenza malamu mingi mpona kotombola nkita na biso mpe kobatela mpenza oyo ezali bongo bokoko na biso. Kasi tobosana te bamama balakisi na etelo, soki mwa mwana alobi lingala, mwa mokondo kpo mwa kolatisa ye motu ya nkema. Ezalaki mwa symbole wana. Te, nde wana ezali pasi. Balobi ezalaki mpenza malamu mingi te. Kobanga te, akolakisa mayele na ye ndenge nini? Mpo mwana alobi lingala, olati ye mwa motu ya nkema wana, soki nkewa ndenge bakongo balobaka, bamongo bakobenga nkema, otie motu ya nkema wana, epesaki mpe bana mingi mwa kobanga. Bakanisaki ete lopoto, koloba lofrançais nde ezali mayele. Boyeba ete ata kizengi mpe na mpoto akoloba lopoto, ebongo aleki aleki bokulaka na nga dexi, mpo dexi akoloba bongo kiyombe to kindibu. Ah, toyebi te soki ezali bongo. Yango wana kanisi ete totombola mpenza bokoko na biso. Na kokende mbango kopesa bandeko bazali kotala biso, bana betu bamokasai wetu awe bapangi na munu ya bakongo kiambo te keno bakulaka saku ikinyo, bandeko na biso kuna batetela, bana batetela nke mafumbe moyo, bandeko na biso kuna ya bangombe bosiso yo, bandeko na biso ya bambunza bodio pele, bandeko na biso ya bangbandi bibaramo, bandeko na biso ya bombesa mombesa mokalwa ye, bandeko na biso ya basengele boyimwao, bandeko na biso ya bateke kuna mbore. Bandeko bazali, bikolo ezali ebele. Bandeko na biso ya baboma nsako, bikolo ezali ebele oyo esengi totombola yango, pamba te mboka na biso etonisami na kita. Kasi apôtre alobi ete koloba lompoto ezali kozala mayele te. Mwa liloba na yo ya suka mpe mbote na bandeko, mpo ete tokabwana na yo. Soki mpo kopesa bango lokoyo na wa mondele, ekozala malamu mpo ete babenga yo. Mpo na lokole, ndeko, nalingi kaka yo oza na responsabilité wana. Lokola nalobi, nabandi nanu, napesi annonce yambo chef, nalobi chef ya gouvernement, yaya, tobengaka yo ya Sami. Ya Sami balibanga, topepi yo mbote. Yo nde ozali kokamba mboka na ntango oyo, lokola ekomi na ntango oyo e apôtre ya ntango oyo ngai namonani na ntango na yo. Sala biso grâce wana, tinda kaka professeur. Olobi na ministre, mpo yo oza mokonzi te, ministre ya université, luka professeur moko akende nanu kocontredire apôtre oyo na likambo ya monoko oyo babengi français. Alphabet français ezali na minoko, eza na 26 lettres te. Bokosa bato ntango molai, banda na colonie ti lelo bozokosa kaka. Lelo esuki, nalobi esuki. Lokuta wana ya 26 lettres eza lisusu te. Eza lisusu te. Mwa mbote na bandeko mibale, misato bakotala oyo na Mpoto, Kisasa, bisika nyonso bazwami kosala bongo. Nde soki nalobi nakabola bikombo, ekosala pasi mingi. Napesi bandeko nyonso, surtout mingi Bacongolais oyo bazali na kati ya RDC, oyo bozali na mboka ya bapaya, boappuyer likambo oyo. Ezali pasi ntango bino bozali kotika. Ngai nalobi lelo te, yo oyoki, yo mpe kolisa mayele. Obi, ah, ndeko abimisi idée ya malamu, tosunga ye. C'est-à-dire oye mpe na oyo ya yo, mpo nazanga moko te, bato ya boye tozali mingi. Oye kaka na nzela ya bakomi banimero wana, oye awa, okutani na ndeko, oyebi yo mpo oza na oyo ya kobakisa. To convaincre baoyo nanu baprofesseur nanu, bango nde bato babandi kolakisa biso. Ya solo, bandeko balandi, nakanisi ete ndenge tolobaka ete bayebaka makolo ya nsoso soki mvula manoki, ete nsoso alekaki awa. Ezalaki mpenza esengo na bino kolanda bongo apôtre na matali bongo francophonie to mpe lokota. Baye bazali na Mpoto, Bakongole nyonso, bozala na esengo ya kolakisa bana na bino lokota na bino ya mboka mpona kotombola lokumu na biso. Ata kozali na mboka ya bapaya, yeba ete ozali lokola Moïse na ndako ya Pharaon. Kobosana mpenza bongo bililingi okombo ya ndeko Dersi oyo afilma matanga Jésus, ndenge tolobaka po ete tosepela. Elabosa ete ndeko na nga JR, JR Ekofo, topepe mpenza mbote, ye autaki Turquie, tozali na biso mikolo. Nabosani te ndeko na ngai kuna Elisa, Elisa Nkoi na France, akotala biso. Nabosani te papa Edo Amani kuna na Londres, azali kotala biso. Nabosani te mama GH na Londres, azali kotala biso. Nabosani te mama Brigitte Mabete kuna na Allemagne, azali kolanda biso. Nabosani te kopesa mbote, mbote mingi koleka mingi na papa Matu, papa Matu, papa Matu kuna na États-Unis, na Isa, papa Matu na États-Unis, molongani ya mama Blandine. Topepi yo mbote, papa Matu. Ezali mpenza mwana apesi yo mpenza bambote mingi oyo euti na se ya motema na ye. Papa Matu, Nzambe apambola yo, apambola mpe mama Blandine. Napesi mbote na oyo ya ngai moninga malamu Yaniki Ntula, Yaniki Ntula na Mpoto kuna, azali kotala biso. Yaniki Ntula, napesi yo mbote. Nabosani te Mado Spaghetti Mondela Bamongo, azali kotala biso. Papa Mwanda, papa Mwanda Vital, oyoki, papa Mwanda kuna na France, ye mpe alingaka mpenza mai matali bongo bokoko mpe ya kotombola mboka na biso. Nakanisi ete bolandi biso. Bobenge biso na lokolo ya mondele na nzela natieli bino lokola biso mpenza bauta. Tolobaka bongo olibungu tulu 21, libungu tulu, libungu tulu 19, 121. Kasi na monoko ya banoko oyo papa apôtre alobi ete bayaki kosala biso mwa mbilinga mbilinga, boloba yango bongo 081 00 19 921. JR Ekofo, mongala solosolo, alobaka bongo libungu tulu 81, libungu tulu, libungu tulu 19, 121. Kasi papa Edo Amani kuna na Londres, ye akota na ye bongo na 081 00 19 921. Na nzela wana, benga momu na bino Kumutula, bokosola na apôtre, pamba te ndenge tolobi ete libanga na se ya zelo, bokoyeba kaka soki obeti libaku. Azali mpenza na sanduku ya makambo, mayele ezali na motu oyo, kasi na malembe malembe bokoyeba ye malamu. Apôtre, tika ete Nzambe ya bakoko abatela biso nde tomonani mbala nsima na manaka mosusu. Mingi nde ngai nazongisi melesi epai na yo, mpo yo nde ofungoli nzela ya kolakisa bandeko, mpe bandeko bazwi boyebi bango mpe bakoya na oyo ya bango contribution mpo totelemisa mboka. Mboka ezali na kobunga mpo na métier, métier, métier. Matondo mingi. Esengo na moto akondima ata amoni te. Toma tia mosapi na mozindo nde okoyeba. Tomonani mbala nsima elongo na bino. Yenga yenga yenga. Hey, hey, salanga plaisir quoi. Yeah. Ai, nakotala, nakotala sitango ebominga papa Edo Amani, papa. Ngai nalingaka na nga EHP Media. E ngai nalingaka na nga EHP Media. Ngai.